Kanda makasi esemezati parce que totala oyo mokonzi ya moko alingi asala eza malamu kasi totala oyo misisa oyo balona ezaki bundoki esprit ya barwandais oyo ekota bandoki oyo bazoluka kongo uto seli ya kabila ti lelo toza wapi vraiment toza wapi moto lokola zoba kimuta wana momeli jamba abima sénateur na mboka na biso ntango azala gouverneur asala nini fulu soto ekuna ntango akekuna lwani na kovote ya sika oyo peuple akosepela nango lelo wana tosepela yango te président de la république président de la république aza na liloba nyonso ya bokonzi nyonso tosengi atelemela makambo wana mpona koanile anile elo tosenga ye yango wana mpona bamingibi oyo baza mpona bango mpe mpona intérêt ya bana na bango se biso toya bato te biso toya bakopéra biso toya bachômeur biso toya bandoko bapara ti wapi yango wana président félix papa vakufa alobaka le peuple d'abord biso nde tolela le peuple d'abord tant nde tozaleli santé oyo eske eza santé bato elo tosengi yango epa président de la république naza ebela koloba eza te mpona nga namoni neti kabila akei te mpona nini tozomona kimbuta aza wana stratégie oyo eza bango nyonso ti lelo azaka gouverneur de la ville asopi basoda partout na intérêt nini na intérêt na ye so na intérêt ya peuple alingi atia basoda wana te toyaki po totelemela ye yango wana atia basoda eleo toyelaki ebele yango wana komba na biso osila te ti mokoto oza solution solution eza nini kimia peuple congolais asepela apouvoir sikoyo ye yango wana tolobela yango wana tuyaki na bit mpona badéputé provincial oyo bacorpere bango mpo bavote badéputé ya fcc tuyaki apo totela bango basiége te parce que bango r tofotaki bango bapiaki biso ni eloko te ni mbongo te eloko moko te mais na ndenge nini bango mpo devote basénateur baosenga bambongo baosenga bamituka mais biloko elekela biso makasi yango awa mpo to agir en tant que peuple parce que peuple nde mokonzi peuple nde souverain yango toyaki awa mpo to agir mpo tosenga président félix en tant que commando suprême en tant que mokonzi ya mboka alobela biso asispendre makambo wana nyonso pe ya baélection ya sénatoriale nyonso basispendre yango tolingi koyoka yango tata mokili na bakimbuta mpe balongwa kimbuta azalaki gouverneur ya ville tomoni eloko asali te loko wana sina mpona kesala nini tandis ke azalaki gouverneur awa il fallait mettre derrière azalaki gouverneur mais na sina mpona akende esala nini yango toyaki awa na assemblée provinciale mpo totelemela bango tomoni panzi basoda par-ci par-là mais ce n'est pas normal kabila da akendaki bakotia basoda na nzela te mais tomoni bapanzi basoda na nzela mpo intercale biso na marche na biso na problème ya motu te tolobi ke tokopanza eloko ya motu te tokobuka eloko ya motu te tosala marche moko pacifique contre la lutte contre la corruption yango bazosala marche na biso mpe po totelela basénateur oyo basera nino bavote kuna na nini na sénat kuna po totelela bango basiége te basala kosala te parce que bamérite kozala na sénat kuna te bango bamérite kozala kuna na prison sina eza place na bango te parce que basala dégâts ebele babobi population babobi mboka remarqué kini lelo tala kini nde ekoma ezala kini na belle mais ekoma kini na poubelle donc wafi nyonso aya toyoka na matoi toyoka bien te yango tolongo toboyi eloko esala misala toye lelo mpo tobundela mboka na biso yaki na lite ya corruption ta bapanzi basoda nzela façon kosala marche na biso baempêche biso façon ya kotambola mpona corruption baprovoque badepute na biso na kuta sénat tobimi ata na député moko te toza na posa kabila abima akende chez bango toza na ye posa awa te na kongo amema ata mbongo na ye na biloko nyonso ye akende na mboka na ye akefanda na wana biloko tokomprendre te tobimi tokuti banzela bapanzi banzela parci parla eloko bapanzi basoda tolingi te tosala marche baopanza biso kaka bapanza biso kaka balinga biso tosala marche te eza mpona kaka mpona badepute na biso tosimba eloko ya motu te tobebisa eloko ya motu te marche na biso tobandezaka tokende tripote tokosa
totia mpona badepute na biso badémissionnaire toza na posa na bango te fo tolongola bango na parti toluka bato mosusu to remplace bango esika na bango wana atoyaki na likambo toyelaki nango ezalaki simple mpona badepute wana tolingi bango te makambo basali tosepeli nango te toboyi yango toboyi makambo wana eza bien te makambo wana toboyi yango tosouffrance mpona makambo wana me bazongisa yango lisusu tokolemba tokokufa mabe tande tozali toya bakombata tande bilamba epasuki bapanzeli biso bilamba basoda balandi biso na basoda bakomobeta biso na bakage to bamilibi te tosimbilishe te eloko te makambo wana tolembi yango président aloba so alobi te tokokufa so alobi te tokokufa wana toyebisa ye ayoka ye moko ayoka ngo eloko toloba abanga te aloba aloba eloko wana so aboyi te tokolela mabe tolingaki tosalela marche de colère mais tosalaki yango nde tolingi tosala te basoda bapanzi biso na divagation tokimikimi balandi biso ntina baveni babeti kaza na divagation eloko wana tosenga président ye moko amona aloba so alobi te so totelemi ekozala mabe so tosiliki ekozala mabe eloko wana toloba tosenga ye makasi tosenga moto lokola kimbuta kodirige biso lisusu te kimbuta kodirige biso lisusu te ata moke kabila alongwa awa alongola ye akende eka na base na limite na 10e nde babandi olanda biso tout aveni tokota basoda bazolanda bazokale biso bazozongisa biso tozokima bango bazolanda ti palais du peuple bakale biso wana bakomobeta na masasi topanzani toza lisusu ndenge tozalaki te bamosusu bazoki bamosusu babukani mpona basoda me biso tosimbi eloko ya motu te totambolika maboko na biso likolo ngai sia toza na yo toza na ville na assemblée provinciale esika siège na biso ya Kinshasa basejaka awa tala fulango pas même 50 km tala nani moto wana odirige c'est André Kimbuta gouverneur de la ville fulango eza toloba toza na maluku te na kisenso te toza mpeya na ville na assemblée provinciale esika tozaleli so moto abongo lelo akoma secrétaire mpo lwa nini ye akovote lwa nini akovote mpo tozala ndenge motema na ndenge bizaleli na ye nde ezaleli nde motema na ye oyaki na assemblée provinciale totala soki badepute yango oyo bazwaki mbongo soki ya président Félix il faut aloba lelo baa na réunion so asifa deuxième bakongole président koloba président koloba c'est-à-dire que osenga na président Félix na baoyo bakomputaki fo bakanga ya bango oyo tomoni eza haute trahison na tosenga président Félix eloko wana ekende très rapide tozwa solution nango marché toya ti na nini na provincial mais bapolisi bapanzi biso baprotege biso baisi tozonga tozela mot d'ordre ya président Félix oyo akoloba yango nde tokosala tokende na assemblée provinciale toze mpona badepute nyonso tolobela badepute oyo ya biso totelemela badepute na biso badepute oyo ya mosusu ya wana etali biso te biso totelemela badepute oyo ya biso ya UDPS na osenga na président azwa makambo yango très rapide azwa yango mpenza atiango na mesa alandela makambo wana alandela yango très rapide biso mpe tozwa solution mitema na biso efanda kimia